Ministère nanga ezanga te eza Yesu oyo ezanga te eza ngolu bokoi nanga pamba mpona Yesu oyo ezanga te eza ngolu ozanga mpona Nzambe mpona Yesu oyo nakokota lola mpona ngolu. Shalom, peuple de Dieu. Tika Nzambe apambola bino na deuxième rencontre na biso. Tant que ba chrétien, tokoki ko banda bongo te, j'espère que totalaki première volume. Na masala biso grâce de l'autre tala deuxième volume. Na message oyo apesi to banda message na biso na mwa prière ezali ko mwa malamu surtout ya nanga ezali identité na biso. Seigneur, na glorifier kombo na yo. Na élevé bon Nzambe na yo na lobi merci na tiki rencontre mpona maboko na yo nyonso koleka eza kaka mpona gloire na yo tika te bandeko bakolanda oyeba mpe kosalela bango ya minene oyeba mpe kosalela kokamwa surtout ke kopermettre lisusu tokutana na bango na deuxième volume miracle et accompagnement moko na moko na kumisi kombo mpe na pamboli présence na yo yango na lobi merci Seigneur Jésus. Amen, amen. Naza susu nesengo, pesi bino lisusu mbote. Na deuxième volume tozokuba toujours na thème na biso oyo tolobelaki la fois passée. Oyo ezalaki où est le pouvoir que Dieu vous a donné. Bokondi oyo Nzambe apesa biso tozwa penda temps kosalela yango te. Entre guillemets na lobaka ata mosusu biso bakretien tozwa mwa district. Ndena lobaki la fois passée. Citation oyo tozomona na kati ya mboka na biso na monde mobimba maladie oyo ezomwa ampleur ya coronavirus biso toza na facilité ya kosilisa biso bakretien soki totie Nzambe liboso toza na facilité ya kosilisa mais soki tokozala distrait antuke kozala pasi. Tolobelaki na dimanche passé, tolobaki oyo ezalaki verset clé na biso livre à Luc na chapitre 10 na verset 19. Ndenge Nzambe apesaki biso pouvoir. Mais est-ce que pouvoir wana tozosalela pour l'interrogation? Nazwi bappel, nazwi même bappel nazwi ba message bato babina mekana ko expliquer pourquoi nous sommes 12h à 18h. Bien aimé, 12h à 18h eza prototype la diable espace te. Ponga na yo tozwa temps ya ko adorer Nzambe, ya ko louer Nzambe na 12h. Soki tokobondela par exemple na RDC précisément na ville ya Kinshasa, soki toza 12h ils ont la kisaki na kisangani baza 13h. Or que ceux qui bato kisangani 12h et beta biso tozala 11h bazu temps ya ko prier. Tant bango bazo ke le 13h biso tozokota na 12h. Ou bato baza na ici, ceux qui bango baza 12h biso awa na Kinshasa tokozala na 10h. De ozomona décalage ya 1h du temps wana eko facilité. Moyen moyen bima asa le loko moko kozala te. Donc biso tozaka na 12h na Canada bazaka 11h ba côté nous aux États-Unis baza 12h. De même na 18h ceux qui biso tolali ezana ba pays mususu neti na États-Unis tongo etani bakozwa toujours ba temps ya kobondela peuple de Dieu na rotation wana. Siko nani kana komituna na rotation na diable au côté là wapi. Et puis rotation ba non ndenge ni. C'est total na Bible na livre ya Josué chapitre 10 na verset 12. Bitumba peuple Israël banda ko bunda. Balobi Josué a mon que celui bitumba ko continuer tibutu to ko échouer. Asala kini agangaki na pouvoir Nzamba pesaki. Pouvoir ngo soko tali
ntango nzambe azopesa azobenga ye aya koservir ye le fait que Moïse akufaki ayebisaki deja siko otie bitambe ya makolo epesameli yo. Donc jour wana ezalaki problème ama kotia bitambe te me babi Josué alobaki abi moi arrête tu moi ntango etelemaki lime etelemaki ou gloire terrestre etelemaki complication moko ekotaki ezalaki pouvoir oyo nzambe atiaki kati na ye biso mpe toza bien placé ya koloba coronavirus arrête tu à partir ya adoration à partir ya louange à partir ya baclamation na biso na 12h 18h tokobouscule monde monsieur babi pourquoi olobaki mpona badocteur non nakoloba eloko mona niaki bango te oui bazosala mosala mpo na moto aza na part ya responsabilité bapesa ye mais eloko namonaki mpe étrange baobetela bango maboko ngasiko nalingaki bato babetela nde nzambe maboko y compris na badocteur babetela nzambe maboko sagesse intelligence oyo toza nango ewuti epa ya nzambe pourquoi nzambe na biso toki tobumba ye quelque part Psaume 150 lobi na verset 6 babi oyo nyonso aza na pema akumisa nzambe peuple de Dieu tokumisa nzambe toloba na coronavirus arrête tokota na barèglement oyo balobi na biso ya kolata kashine tolata kashine po nzambe alobi soki omibateli te nga mpe na mobatela te merci ye moko nzambe moto alobi yango biso mpe to bakomibatela mais souci na biso torespecte dans nos principes oyo ya 12h à 18h ya baclamation ya adoration ya louange pendant 5 minutes tokomona résultat na madame wana force wana esprit wana ya coronavirus ekozala mosika na biso nzambe azokana te kaboma mokili mais soki tozala distrait tokokende kaka bo mpona ochite nalobaki page na biso ezali label Porte TV ministère de la foi @gmail.com toza opérationnel à tout moment na numéro surtout que ceux qui bobenga na page au monde na numéro ezali mais naza toujours obligé à kopesa numéro plus 243 89 86 37 393 soko bengi biso même na WhatsApp okozwa biso eza na bandeko deya basi basali papa nalingi tolala te me totelema torespecte principe ya louange ya adoration yango nini tokosala force na biso na saluer tous les chrétiens ya monde entier nayebi ke toza frère toza ensemble donc biso nyonso tozala soudé po Goliath oyo atelemi na mwa quelque temps oyo akweya nyonso ezonga normal bafilistin wana bazala susu na impact moko te nayebi ke nzambe aza nzambe nzambe abatela mbota amen.